Bandeko balandi na esalinga na pasi pourquoi degré sabotage boye on a habité sur tomber quand ils sabotage ya ko fongola pela monoko pena boye pour que ba kitiselo eza salité na monoko bandeko na biso pourquoi qu'on permettre biloko boye un peu les conditions par lesquelles elle traverse pour pouvoir atteindre cette étape là. Alors pour cela nous avons un monument. Nous avons un baobab qui est ici présent avec nous. Je ne vais pas le présenter, tout le monde le connaît. On sait, c'est un homme d'affaires, c'est un homme fort, c'est un homme qui conduit. Alors, il va nous donner son point de vue parce qu'il a résidé dans ce pays, il a eu de l'expérience, il sait de quoi il s'agit exactement. Bonjour fidèle internaute à Tindika Télévision. Merci vraiment ya kozala wana branché parce que tu na kata betoniki na bino. On a voyé basango etali vraiment un mboka na biso to lelo to elibino to pe to ko sona bi pour makambo ezali ko leka ces derniers temps na kati ya monde to pe to ko loba particulièrement et pas ya ba femme influente o bazo ba bimi ba botami na ba réseaux sociaux to ebita faire vraiment ces années to ko loba vraiment makambo ezali moins ebele ya ba société to mona ki ya bandumba ya Queen service o basile ko kanga bandumba msusu na ngambo ya Katanga to ko lobela pe makambo etali phénomène o ezali ya porte à poti o ezali ya bandumba na ngambo ya Dubaï. Donc finalement internaute to meka to développer vraiment moi sujet yango to ko banda moko sima moninga to ko landela ngo malembe to bandi na makambo etali phénomène o ezali ya porte à poti na kati ya Dubaï. Et là, on a toujours débattu ce qui makambo ane uti wapi parce que ba image to moni est belle tellement to moni ba image monsieur ezali vraiment trop sale même na ko lobela ngo moyen to lobela ngo ezate les autres ça vraiment pas si comme on bande ko na biso basi bande ko mususu ba ko lobela ete vraiment ke ko sala kindumba kuna et que bazo bimala ba milliardaire ba millionnaire donc bazo s'abiser na bango alors que ba biloko ane ezalaka te na takala. Nathan oh tozomona phénomène Dubaï wana il y a plusieurs filles et puis babi ko te komina ba garçon et belé ba komi ko kende kuna na kala tondo kaseke bato ba voyager ka ba kenda ko tsomba biloko pour na kosala ba faire na bango ba business na bango alors que to par rapport à ce que to mona mikolo ba image ndenge tamboli or que ça la ngol bongo te bande comme ça zo kenda ko sala comme on peut dire ba cop na bango ba mso que ça la ba deal na bango nde comme l'obama. Donc, et ça là vraiment moins bien té. Dans ba business on est là non soutenir des akimutake sur la mort conteneur on a seulement bloc on est ba kiti ba télévision aye nango awa mais ça sous bon té alors que kune comme nango ba buzz na bango ba okena ko sala makambo na bango na Dubaï. Et puis encore ce qui est plus pire avec des garçons. Dans ba garçons misusu to yo ki ba komo bimana ba milliardaire kuna dans ba sala ba entre garçons quoi. Donc ils ont vraiment propreté ba blom moyen to le bon peu moyen à la télévision et ça là vraiment bien parce que ba parents ba papa na ba maman et puis na bana ni soupe ba landra biso tozo baté parce que ba bi ba blok on a ça ma mingi et pas ba africain na ba européen ba on est mutu bazo kenda ko sala ba blok on a mingi na ngambu ya Dubaï to éviter par rapport ya ba acte wana soupe gouvernement congolais bazali ko penser nini to pe ko sala nini pour na faire wana pour ezali ko sala vraiment pas si ba ndeko na biso basi omona kaka ake Dubaï ake moins 2 heures ake ya matimo bateau alors que ba bloko monsieur bon même na sima wana vraiment eza bien té donc l'autre fois kutu s'il y a pas 2 jours si c'est 3 jours tout le monde influente na makambo ya fille influenceuse wana et wuti non wapi ba papa la biso kutu bazolo wake na kala ba yeba kata ba kombo wana te bien influenceuse et tout bien influenceuse on ba comme belé to là to lomka boy o wana kuna comme influenceuse to là to lomka boy wala comme influenceuse to influent to yebité koza influent to influenceuse on eza nini histoire wana e wuti wapi to tozo kena ngo wapi to ebite ezaka pona kozala trop kolata to pe ko poster mingi to pe réseaux sociaux voire même ba parents mususu na bande comme ça vraiment loba ba préférer ba botama na bango avant ba né to pe ba 2000 ans oh même si on ba préférer ba botama ba 2000 ba année 60 ba année 80 que na ba 2000 ans oh parce que to ebite où va le monde yo bande comme ça loba yesu azonga car so azongi te biso moto ka bisaka to yebite vraiment je crois bien na réalisation ba ko illustrer vraiment ba image o ezola ki ça vraiment ba ndé comme susu ndé bazali ko sala vraiment ba o ezali ba deal na bango to ba prostitution na ba commerce que pe ba vivre na Dubaï donc ezana mboka moko ya ba arabe
donc toyeba ki na batan banele ki ke bango bazalaka batu moko bazalaka trop compliqué bayambaka batu te bablomo abome comment on a ndenge ba rompela ba trop attaché directement du coup bona biso donc ils ont là qui ça vraiment ba image bazo là qui ça wana pena to ba vidéo mso to bimela ça vraiment que il y a quelque chose dedans o ezate ke lo ba ke ba image wana de mso rolo ba ki ba de mentir en que ça lukuta ils ont ça la maté et tout alors que ça vraiment ya solo bah non c'est vraiment la réalisation Rabi à côté de vraiment ba image à illustrement ba image ba makambo ezali vraiment koleka na Dubaï ndenge ezali kotambola kuna un peu les conditions par lesquelles elle traverse pour pouvoir atteindre cette étape-là. Alors pour cela, nous avons un monument. Nous avons un baobab qui est ici présent avec nous. Je ne vais pas le présenter, tout le monde le connaît. On sait, c'est un homme d'affaires, c'est un homme fort, c'est un homme qui conduit. Alors, il va nous donner son point de vue parce que il a résidé dans ce pays, il a eu de l'expérience, il sait de quoi il s'agit exactement. Un fidèle internaute, après avoir koyamba, tope ko vraiment illustration et image oyo, moi na mboka tonde ko na biso rabia teli biso wana, tout toujours ko évoluer na dossier etali Dubaï ezali porte à poti, oyo bande ko mususu bazolo baike et la kisi donc basi oyo bazali kolia ba matière ezali salité si on peut dire bien parce que to ko prononcer ba langage mususu to ba mot mususu te ça la vraiment bien te donc ezali ko sala moi pasi to ebaka Dubaï ezalaka place oyo bande ko bakenda ko sala business mais alors que za bongo te komi place eza bande ko que sala bakindumba ezala basi na mibali ya ko kama vraiment ezali makasi ete misala ezwami ebele bandeko na biso basi tokende na côté ya basi misala ezali ebele na kati ya mboka na biso et tant que yo elenge mwasi il faut koyeba nan de un koluka makala eza a orokenota ba place ebele basala makala a orote kata makala tozomona ba mama misuku bote kata la ba mai ya 50 francs un sachet pourquoi pas yo ndeko mwasi o mi koti satan eloko wana parce que tout le monde dans l'Assemblée nationale basi bazali na bande basi bazo konza tout pe na ba société misusu basi pena bazo zwa place pourquoi pas yo pende ko mwasi o mi kotisa na place wana que o se lancer to mi kotisa na loko ezali ya bo soto to ya salité lokola oyo wana parce que tout le monde ezo sala vraiment pas l'autre fois que tout le monde a ba image bande ko basi misusu wana ba be ezaki na ba je crois bien na ba Turquie si c'est Grèce azo sa couplé na mboa sinon comme na ba niveau wana to ebite to ezaka ka niveau ya ba kisi to pe ba inspiration to pe to ebite ba msusu ba ko se droguer na nous pas ça le lo moi ya bongo to pe ameli moi soki noir donc je sais même pas et ça la passe parce que nga na zui de tipar na nga lokola nga siko bonde na mwasi na ba niveau wana ba ndeko na basi msusu bazo kende na ebite so eza lo yengengo eza ya nini ce qui fait ça les réseaux sociaux to pe vie apparence nazo yebate ou bien monde en okande tozali ko kendele Satan zali vraiment kozwa contrôle si on peut dire et ça vraiment pas si makasi parce que ngai na koki donc na ebite ata niveau ya pasi yango leki okote kata maite ata makala ata fufu apamba pona ba Congo na biso ata pasi to mesana ngo ata ba nde baloba ko pasi za na Congo pasi za na Kongo mais ce que moi faut moins $50 pas batu mususu pesa ata $50 oyo akobalwa $50 ane et koko m'appelle 200 ata 300 kana $50 wana siko babino to pe bandeko la biso basi loko to ni ba via facilité bolinga ko gagner plus do yamba moko ya pete alors que bablo mususu sengaka il faut vraiment ko souffrir donc au souffrir pena ezake so yo maloba eloko na yo moko o pena o moneli pasi o liambo wana pena na kimia na si pe batu ba film mususu bo sala misala wana ataku boso zoka ba millions lati moi chaussure à lubute moi sac moi ya solo en vrai na si pena moko ezaso bo vandi na bino o mona ka o ke place mo pété no ba champagne OK o matio tomati bateau OK désert de bo kenda kuna ba Dubaï mais en soi mo so bo vandi pena bo raisonner bo ba pena vie otomi ko tsongo ndeni donc ils avaient vraiment ça la passe côté mibali to ebite où va le monde mobali to ebi mobali oza censé ya ko s'accoupler toujours na mwasi ba mibali ba komi ko kende kuna ozo maman un millionnaire moto milliardaire moko akoma ko bima na yo na ndenge ya sima do yo komi mwasi ya komi mobali ba PD ndenge baso benga kangu to ebite tozo kende wapi nyaso na ka pona mbongo
tote komona image ya ndeko moko pe mobali akendaki pe kaka akendaki pe Dubai yango a passé pe séjourné bien toyoki azongi lokola akomi décraqué lokola akomi à perdre mémoire. Mais alors qu'il y avait des images tout le monde qui kuna zaki bien passé séjourné kitoko nyonso bien mais kozonga ne comme le roi mutumo à perdre mémoire. Et donc ozo sala biso vraiment ma BP pas c'est ça que baton ozo sa couplé na bango boyebi bango te. Boyebi bango te. Moutoko kabelo tas 88 000 to 100 000 dollars kaka boy ata 2 000 dollars au kaka na pamba boy na kilelo boy ata moutoko peut-être azane mutomo wa motema malamu mais oye bata misima wana boyebi yango ebele bazo songa kaka moi azongi akufi to pe akrake to pa beli liboma biloko wana nyonso bandeko na biso abasi na ndeko na biso mibali bozoyokisa biso soni surtout awa na kati ya RDC surtout awa bafi bakomi kaka Dubai nayebi te soki bakonza mboka par rapport à image oyo vraiment oyo ezileki oyo soki bazwi pena ndingisa nini to bazwi pena décision nini on peut dire ferme pona affaire wana paki ata pe tokoloba gouvernement na biso ebi esala action soso eza bandeko to mutu ye moko aza déjà convaincu to consentement neza na kaka asala ane ka babuzoba bongo to bêtise a bongo bandeko na biso abasi bozwa conscience. Et puis la plupart ces derniers temps na kati ya vie to pe na monde na biso to komi nango il y a que des jeunes bazo kufa avant tout total bien kaka biso ba jeune fille na ba jeune garçon to so kufa ka to zo tikaka ba passe n'est pas ba parents na biso alors que toyebi et comment ma été banande il faut beaucoup de ba parents mais comme ces derniers temps bis ba parents de ba komi ko kunda biso to zo bomisa ba parents na biso kaka boye. Il y a certaines familles, même si bazol ba famille to maman to ba famille ne batinda na kindumba na débauche. Mais misu su peso total bien baza ba na moko instruit ba na ndako kutu ba bimarate o soki ba biso ke yem tasali action na okokolelo ko kamwa. Mais bazo kende ko sala ngo. Bande ko na biso abasi tozo kende wapi où va ce monde mukilo tozo kende wapi to tokosuka wapi. Yanga tozo senga vraiment bokondi na likolo pe na to nzamba zonga na ekaka to soka zongi te biso moto kanga bisaka to kende po to mo vivre eza déjà li felo pena opena ba l'état de la fin yango tozo mona neti mutu lokola ngabo to mutu lokola yo zolanda ngai okovanda no kaka boyo ondimi osa couplé na nyama ngo pe nini mbwa vraiment tala ba niveau to komi okoma nango nyonso wana pona mbongo bandeko na biso abasi pona mbongo to koluka nzela poto yango kaka pona okokangisa mbongo soko zomi na Grèce to na Turquie po okota donc ba yebisi obima na mbwa obimina mbwa na nyao obimina mbwa na nyao nyonso wana pona koluka kaka mbongo ata ko passe za nango ana ko mona biso to mesala déjà na kolala nzala soki oyo emono na mketo lié eza nini ko koma tina ba niveau wana na ba ndeko na biso mibali bino boza censé nde boya kobala biso et puis maman est comme drôle na ba homme marié et puis na ba société misu tozoka oyoka kuna DG moko boy abimana na nani na jeune garçon moko boy wana so rapona mutuka pona iPhone 13 Pro Max pona iPhone 12 pona a rouler carrosse pas foutre na ndako kano donc biloko na nyonso. Mais ce qui tozongi moi sima et comment mato et mama touché na banzembo vanité de vanité tout est vanité nyonso ya mokide koleka bokonzi ya nzambe kotikala so tomika ko senga nde nzamba zonga bokonzi ya nzambe bokonzi likolo ezonga po boye tozokoka suko supporter te tozokoka susu te ezana soni na pasi tote komona basi ya bambwa surtout awa na kati ya Kinshasa awa bimisaki kutu voir même ba photo to yebite ba misu ba eza lokuta bazokosela bango makambo ba jalouse boye mais ezo sala passe to yebite où va ce monde en fait conseil ezali kaka bandeko na biso abasi bozwa conscience et puis na misu so ko sa coupler même voir même na ba esprit image ya fille moko to mona ki pe awa uti ko kufa a comme na niveau ko coucher na esprit juste pour na azwa succès que soka l'équipe mibali balanda et soka sali mibali balanda e ba sali rituel na chambre hôtel rituel et beti na nenga yo kanga makuna na hôtel se fait hôtel mona matongi to yoka ki ba image ndenge mabe ko tambola
tina ba niveau wana le fil baninga basi bandeko na biso basi nyonso wana pona ni pona elamba pona sac pona kabelo tina kokoma ba niveau wana donc ezali ko sala vraiment pasi donc ba image auto yebite to kosuka nango po makamukili ndenge zo kendele tozo yeba te to kozonga mwana dossier ya Dubai wana to koma na ngambo ya Katanga to monaki société moko Queen Service oyo ezali ya ba chinois e bandaki ko escorter to bandaki kozwa oyo ezali bandeko na biso bakeli kosala ki prostitution na ngambo ya Katanga bazwi bango awa batindi bango na Lubumbashi po bakende kosala kindumba ezala pe kaka basi na mibali ekomi kaka bongo et puis la plupart bazo ki pete ozala élève bazio ba memio bakena yo nyonso wana na ba chinois o ba concept so ba chinois pe to yebite donc to ko ba mboka na biso donc ba komo sakanela to biso to ko loba ba chinois bango baza pena na eloko nino ba ko pesa biso loko bango ba chinois pourquoi pas bazwa oya bango moko bandeko kaka biso nde ba congolais ba ko escorter biso na bana na biso mikie mona boye ba ki no classe alors que no classe te ozana banzela no mso kendaka o ezaki okota place mo okebe ba memi pas ministre mo to pas député puis ba bi makambu wana pe plus eza batu misusu ba batami na sima wana ba kondi misusu pe amboka biso ba batami na sima makambu ezo salama parce que bango pe baza censé ya otambola te to pe ya okende ba place misusu eza public te ba place misusu eza public te yango ba sala moi nini na bango moto groupe na bango eza na batu oyo bayaka balokoti bazuzu ba fi bapesi bango mbongo eza keso bakei bakoti babimi na mutu bapra zongi ata yo moko tozokende wapi pona makambo oyo parce que surtout makambo ya société ya Queen Service oyo même na actualité CD et confirma ki yango et confirmant que baza ko escorter vraiment ba fille na ba garçon. Et puis ba chef bazali coopérer ba makambu wana bango moko tisi ko bazo échapper na la police. Mi tuna ezali ko tuna ma tope to tuna. Ba société to ba chef wana ba to bazo pesa ba ordre pona makambu wana. Si bazo échapper na la police to ko bazala batu mo bazana sima o ba bombami o bazali ko protéger bango to nini. Pona eloko ezali ya bosoto mama nini na kolinga bazwa mwana na ye bazwa ye bakenda koteka ye epa ya bato oyebi te soki bazana bakisi soki bazwa utiliser betoile batu mama nini to famille nini to mutu nini ya kolinga a moi ke za ba o ba mba yebi ke to na famille passe ba o po ezana ba batu sumo ba pusaka bana bango na mabe ba mama to ba parents misusu pona makambo tali Queen Service oyo to yebi te na mboka na biso awa pona makambu wana bakondi ya mboko baza censé ya kolandela makambu wana balobi nini po batu o bazali censé ba chef moyo opération wana bazali toujours introuvable plutôt bazali ko échapper na la police siko baza ko échapper ndenge nini motuna eza ko tuna mayango wana po bazali ko sala mabe bazali ko teka batu ko teka bana batu la kimbondumba ya mibali na ya basi to yebite où va ce monde mukili o tozo kende wapi bandeko na biso basi bandeko na biso mibali ezali ko sala biso pasi na soni makambo kinduma to kolobe bani na pe anal e bani nango lelo te parce que na ba années 60 bani 80 pe la ba 70 ezalaka nango mais ya modèle oyo te bandeko na biso basi bandeko na biso mibali ya kobima na ba mbwa ya kondima babwa kele bino ezali salité bosoto ba okoma lokola tokolo bokomi lokola ya kive ya okoma lokola ya kive ofongoli munoko boye wana ndete na ba ne passé to ba ne coulé to monango te kindumba eza nango ebanda kala kindumba eza banda kala po batu msu po ba molo ba dia ke o soki mwasi pe no bali no to za ndumba mais kindumba to ya salité boye o ezomona na miso batu nyonso omona ozotambola na muninga mbala na PD wana mwa yepe kamta zo pesa yo ba cop et pa ya mubali ale mubala na pa ya abimi susu na yo siko makambo ekomi bizarre to ebite tozokende wapi pena nzambe na ngai
toyebite nzambe anda ko boma mokili na kala na temps abomaka la Bible to monaka maye yamba na moko toyebite soki o eza déjà temps de la fin tozo monaka déjà bazo enseignera biso dia na ba église yango to komo mona aleni yango tozo monaka où va ce monde tozo kende wapi en tout cas pena to ko singa na ba konzo bazali censé kolandela ba service o ezali wana pona ko teka ba fille na mibali po bazali ko boma ba vie ya bana batu na ba famille ya batu po ba kaka bano bazo bimaka na batu wana ba vie na bango osuka ka après quelques temps après quelques mois bu akufi liboma bato mabomo makobe belé na Kinshasa plus ya ka ba jeune ya mibali na basi misu ba okenda ko simba ba kisi surtout makambo ba kisi ekomi ya kosoko ba fi ya kosoko ba sokolio ondimi ko bimana esprit obimina esprit siko obimana esprit ya no mwana mwa mbala bato zala ne moi petit chéri na o Yesu zozo bimina ye oyo tikeli yo na biso to yebi na ba misusu ba mo tinda ba baso ba semence mi bana mibali ba okenda ba na monde ba ngona bazi ba travailler yango ezo sala ma awa na kati ya mboka oyo to yebi te tozo kende wapi vraiment bande ko na biso ya bosala ba biloko wana na ebite balongola bino ba conscience ya kibo moto ba tsaka bino kibo nyama to nini eza ko sala pasi bande ko na biso bozwa conscience to ebite bilo mso eza bozo sala ngo esprit to bozo sala ngo kana ndenge ke au pouvoir ngo prouver mokili surtout réseaux sociaux internet oyo ozu WhatsApp ozu Facebook na TikTok oyo surtout TikTok oyo ndezo boma susu makamu ay koma kuna wana bwaka o wala loba boy o sala boy qui influencer zona nyoso wana makambo e bandika po na réseaux sociaux to yeba ba film ozana ka fi simple moya qui influencer zona e uti wapi bon boko maka loba ba Kim Kardashian bon basala ba ona be États-Unis kuna bon boko maka loba ba Rihanna d'Afrique mais bako mango boy te bako maka blom susu malembe tito kokoba toko suki ça vraiment na moi makambo susu ezali ya moi pasi ya phénomène etali poison apparemment bande comme susu bazolo ba poison vraiment ekoti makasi na kati ya Kinshasa apparemment te meza pe ya solo po bande ko ebele nazali na ba copine nazala bande ko oyo bazo kufa na poison bande dans ezolo mama peut-être ba rwandais mubayeli biso poison parce que toyoki ke ba rwandais po to yebi ke ba rwandais pe bazwami awa na kati ya engumba Kinshasa phénomène poison kotiela mutu poison po zwa nini toko boma mutu po zwa nini eloko wana tozoyeba te toyeba kana bakatanga kuna nde poisson ezalaka makasi ya makasi mais na Kinshasa et comme si encore plus pire yango bande comme si stopé ba papa na biso na ba mama na biso bazomi na ba diaspora kuna na ba Europe na ba Canada na ba États-Unis moye ba ya ezate parce que ba msusu bazoyoka ka ana kati ya kinawa ezobangisa na bango pona ko ya na bande comme misusu et comme il kenge ok fait le to vana batulele arozonga boli mon passé le lendemain pour okati mutema na ba poison pe na ebite so bazo sombela kango wapi to bazo fabriquer kango wapi na ebite bango moko na ba kondi kuna bazo kufa nango na biso batozata na mbongo atakutu miete loko tozana ngo te mais bozo boma biso tozo boma na kana ba poison ce que suki était pas la bango kuna ba ministre na ba député ba conseiller bango na bango kuna tonge to comprendre si qu'on a biso et comme ba poison tina ba famille tina mabota tina entre nous les copines na ba connaissance na musala tozo tende wapi pona mamba ba poison ki mutema mabango e uti wapi ko ina na ko boma na tolo bata pona nini pona eloka mukili papa saki nini to pona nini to pe kaka enango eza ko sala pasi bande comme sous mona ko utane libanda ye awa afana kina famille to na bande kone arozonga kaka boeto arolala ka asisi na séjour nete bokati muta wa tout séjour na e comme bongo pourquoi na ba université poison entre nous les amis poison to ko vana na banane to ko lela banane to ko pesa nani confiance
toyebite makambo wana vraiment ezali kosala pasi bandeko mosusu eborozwaka likanisi pena ovande binasala mutu mabe tonatiela ye poison boyokaka ndenge nini bozangaka nde mitema to bozalaka na mitema nayebi te eza kosala pasi vraiment pona makambo etali poison oyo na bato baza kotekaka poison na bato ngo bakotisi poison nayebi te soki gouvernement na biso to pe bakondi baza koyebaka te ba makambo po bango moko toyebi ke ezala na ba bureau na ba poignée ba porte na ba table na ba kiti bavandaka siko bango moko banda makambo ne banda bazwa idée ni to bazwa likanisi nini pona makambo etali poison pona ba entrer nango na ba sortir nango toyebi te to pe bango na bango nde bayebi to wenzi oyo batekaka ba poison ngo to na ba mécanisme basalaka pona poison ngo donc des fois tozo yeba te tozo kende wapi donc génération oyo to pe mokili ya lelo tokoloba nyonso ekomi mabe nyonso ekomi mabe na mabe tozo kosenga na nzambe kaka azonga kata likambo oyo to abandela mokili po mokili ekomi mabe eza makasi fidèle internaute vraiment tozali kokoma vraiment na suka émission na biso pour la bande ko bozwi vraiment temps ya koyamba basango oyo merci ya ko partager pe ya ko liker vraiment émission na biso donc tozali ko loba pela tozali ko yoka na pasi to lobeli makambo ezali vraiment ko sala pasi parce que étant que ngamour nazali mwasi et puis nazali ko tozali ko vivre en fait tout ce qui s'est passé dans le temps na kati ya mboka na biso to na kati ya monde yango tozwa kita to baki to mekozwa ta moi ta to sala moi analyse pour la bande ko soki passe na lobaki manalobi ma bébé tisi batu libaku bolimbisanga soki pesa na place musu to pe batu musu bazana ba idée ya malamu pona kolobela bokomelanga to pe bo na kozela ba commentaire na bino ko sala vraiment kitoko makasi na bosa inte na sima caméra et nazalaki na Matisse na réalisation Rabi Azali wana na bande ko nga musu ba accompagner kinga Bioyu na Irène donc équipe mon batindika tindika télévision tozwami awa tozali pe na Mike Luzaya bio fidèle internaute. Donc, bon, continuez que vous allez na tindika, bon, continuez que vous allez brancher, bon, partager, vraiment, bon, liker. Quant à moi, vraiment, bah, remerciement, ils ont toujours na ba colo chaîne, na combo ya papi Kelina Rifin qui sombe, la bonne santé. Maman Jenda ya quand même futur député na 2023, ba biyende makambo. Maman mora moté, maman lam, maman mora atika rabande côté, ba maman te, ba femme veuve te. O azana moté, maman lam, ya ba moté, maman lam, ba bota malango, loro maman Jelinda ya. Na bosse souté mauvais Luca Lucas te Jésus na kati à Londres babi yende makambo sponsor officiel mauvais Luca Lucas te Jésus na kati à Londres na bosse inte Doudou Kandolo na Canada na bosse inte Tontine Irène donc tout le monde est vraiment que les ali koya à la prochaine numéro.